Nga naza ingrate te, nayebi ke yo mutu bokolela nga mwana. Mwana ye wana azokende. Sikoyo yo olobi nini? Elvis okende poto? Aokende poto papa na nga. Nani asali ba démarche? Nga mona asali ba démarche wana. Ah bon? Eh, nga mona asali ba démarche wana. Euh, donc okoma na mbongo mingi na nsima na nga? Bon, nakoma na mbongo te. Kaka mwa moke moke opesa nga nabomba yango. Nabomba yango yango na faire Ah, bambongo napesa yango obomba yango nde eh, otinda ye. Donc ezanga mpe mwana poto toloba ndenge wana. Eza yo kaka mais c'est comme tel ngai. Po nga nde mutu nazala mwa économie na nga tina système. Nazoleka kaka omoni papa topesa papa ngo tete mwana ngai. Papa wapi? Papa na oye yo te. Ah, violeur. Marc Eh. Donc makambo esilaka te. Ekosila ndeni papa na ngai na comprenaka nani système te. Aza mwana ngai na bota mais comment ekoma kaka ngai na viola ye? Eh, makambo ekosila te lisolo na ndenge efandaka ti lelo na motema. Papa na ngai na comprenaka pe te akomaka mikolo nyonso kaka viole viole mais na comprenaka te elongi esalama na kati wana diani. Hein? Ah te. Ça va benga Elvis na napesa ye salutation na bima po oyebi biso na yebi na kokota sur le bango te. Elvis eh? Elvis! Yaka na papa naza na posa na yo. Mais système ayebaka un jour akoyeba nga naza papa na ye. Ah. Akoreconnaître un jour nga naza papa na ye. Akoyeba kaka papa likambo to ebomba na molili akobima na ngo. Bonjour, ça va? Ça va. Okomi mpe oke? Elvis, Elvis, bolongwani déjà. Maman, tout est prêt déjà. Nazozela kaka. Yo soki oketika eluka voiture na yo tosala cortège oyo yango okomata te naboyi mangi kaka kati ya motuka. Système mwana ngai système boni ozalaka agite boye mama okochante mikolo lokola nga na violaki yo na motuka okomata jamais. Madame mwana nga mobali akende poto un jour akokanisa nga akobosana nga te. Papa yo okamwisaka nga yo tindi oza bolingo wangana yo lingo wangana makambo osalaka yo okotela na chambre na nga na une heure du matin lingo wangana olinga nyonso tolobaka otoloba ekoki te boyeko yo nde papa daba soki otindi olobi na komata camion te omata pe te tindi eza boye elvis bon chaka kende na yo malamu mais fo yebaka pe ye moto abota yo te. Ah bon? Wana eza libabe moto ezosala ye bututu soni moninga ke poto yaka ke te. Papa, c'est pas le moment tika ya fanda ye akoteleka na kisasa ya mokolo akolikole naza papa na ye moni babeti ezolobaka na miso na miso na bino oyoki yango bien. Allô, maman. Oui, papa. Ok, malamu. Ok, maman. Okanisa nga mama na mwana mwana wana akosufri na kisasa. Jali mobali na ngai papa. Ebisaki poto. Jali mobali na nga. Eh, Nzambe na ngai kitaka otalela ngai likambo mpo nga moko naokoka te. Nzambe en tout cas kitoko atela ngai likambo mpo nga moko naokoka te nakokoka te oyo komi ntina niveau boye mwana ke koloba papa ne boye seke makambo eza serieux. Kende poto mais ye lokola manke ngai nakoprouve ye tia saki na nani. Nakolakisi ngai naza papa na ye lokola ngai na ye azomimona ngai na viole ye atikala kisasa. Nga mpe na jeni tokabwana deja kala mwana na Elvis akende kaka malamu nzambe asunga ye kaka. En tout cas mwana oyo oyo nga nazoloba bino bomona nga neti kaka moto ya liboma donc tini nga naloba mpo na papa oyo yo omona nga kaka neti nakosa nga tini naza boye nga systeme nga nakoki kolobisa papa oyo te ntina kokufa Tinga na kota asala bele makambo papa asala ngai. Système mwana ngai mama kiti ata motema. Nga mpe na papa Nadia tosi tokabwana banda. Bongo okabwana mpo na nini? Yo oyebi makambo eleka te makambo eza ebele. Ah. Oyo eleka na kati mama. Nayebi soka bongo mama. Nga tina kokota na sama mabele mokonzi ya mabenga nga nakotika kolobisa papa. Tala mpe papa na ngai te. Non, no manque kaka nde na manque. Système, système mwana ngai. Eh. Antuka nga na kosala soni, nga mpe na Jani tozalaka lisusu te. Système, système mwana nga aza tata moto abota yo. Eh, mais sikoyo na kosala nde nini? Aza tata na yo quand même, okokitisa motema. Eh? Ah, te. Ndenge wana te nasila lembi, faut changer mwana ngai. Eh, boye te. Toza bien. Mais elaki kaka mpona otindela nga. Ah. Ngai naza kokanga banda okenda, ça fait oyo toza komonana. Nga na mama na yo tozalaki bato ya kokufa. Mama na yo nga kisi mabimbisa koleya, natindi baluba omonani nzala na ndako. Tala tata nga, tata na azalaka na sanda oyo naza nango, nakomi na sanda seni pepe, eloko akubi ezali te. Papa, nga nabuta yo mpo salisa nga, nabuta yo te mpo kosengelaka yo epai ya bato mosusu. Eh papa, oyoka, toza komona oza na tata na yo na mama kante profite na yango. Mais papa, oyebaka lere nyonso te. Non, nga mpe naza na dépense awa, monoko tina mwana. Mwana na poto, mwana nini? Madame na ngai yaki na yo ya mobali. Mwana makila, mwana ya mwasi yo otindi ye na poto. Mabe eza wapi? Ja, mwana na ngai, yo okamati mwana ya mwasi, aye na ye mibali mosusu, aye na ndako, oboko, okamati, otindi na poto. Oyo ndenge ate poto, akoyeba fa ya yo, akoyeba yo obi, akoyeba famille ya tata na ye na mama na ye. Bino mpasani mwana aza ayebi mwana moke okoli ye na te poto, napesi monga biyake poto mabe. Na yo yeyo aza kotela nao, okokamata tindi ye na poto. Mais jani, ozali nini? Eh papa, oh non. Mponi kotinda tata na yo obieleki na yo te, okende kotinda mwana famille mosusu na bato mosusu? Jani na ngai. Mama na yo elongi nango, elongi na poto bakuya to ya ngai na poto bakuya. Mwana aza na mobali, mwana aza na mobali, ayebi nde yango atindelanga bambongo na bavoiture lobi. Alors na soutenir ngai ndenge banu seli oyo na tinda ata oyo okotinda mwasi te, okende kotinda mwana wana natinda baloba na yayamba ye te, okona makambo na sala mwana wana. Ivoni Bitota. Na mputu. Kobianga mwana wana ya makolo na ndako na ye. Aleki na nga. Eza direct ya mwasi. Ozokamwisa nga nasi na biso bien quelque part. José Balo, papa, eloko bobengaka maboko ya kolia na bino po ça va na biloko pa chauffeur lobi, mais ngai mpe nakomi prêt bala. Ah. Papa, ya malamu ya kobala, nasepeli mingi ndenge. Nabandi sikoyo okobala mwasi oyo nano abuti te. Wana naopropose wana aza na mwana, aza na mwana. Yaya, nango ni basi oyo kaka babota, babota oza so mwasi ye yango bala susu abota lokoso kozokoka kolinga basi oyo bakokwa biso. Camarade na ngai Kiyula kuna aza na France kuna, azoi koyo Kinshasa kala te, comme okobala ye azali mpe bien, sérieusement, mwasi mo malamu. Bien, yo choix na yo moto oponela nga. Ya tika si na moi déjà mwasi ape kaka ndenge ozali. Et pourtant camarade na ngai nayebi so Chantal Kiyula aza bien, soki olingi monaka yo mo ndenge ozali. Naka baso basi babota. Oyo obotaka. Tala, nalobi. Bomwana yo mwasi nga te. Nalobi e. Tika nanu biko. Yo Félix, nani yebisi yo Chantal Kiyula azalaka France kuna? Akendaki voyage, ye aza kovanda na Suisse. Papa, nakosala ete pourquoi na bebisanga azala te. Wana loba akendaka vacances France, ye avandaka na Suisse. Ye alingi basi oyo babota, babota lokola alingi bango, mariage na ye ayi na bino na yo, aluka famille na ye mosusu. Bino bozali bino. Luka famille. Naza bakoya na feti wana, bino kwa boya fana jani papa so mofana, c'est quoi au juste? Ngai ngai so nalobi oyo abala. Papa, benga bino bolingo opesaka ba nyonso ozo opesi na de. Kuna yo ba yo obota. Tala kudia kwanga na tembe njila. Merci. Yeah. Papa Jani na moninga na yo, ndenge boye nazali na esengo mingi na likambo oyo osali. Lobaki maleme, konganga te. Nazali na esengo mingi. Loba na zwa. Mibali bakeseni, kasi na eloko oyo osali, ozali mobali ya solo. Bamibali mosusu balingi kokosa bato. Mais oyo yo osali, papa, ngai nakoki koboya te. Makambo no ezali nyonso osali. Mwana oyo azali mwana na ngai liboso. Oyo ya mibale leki nazali. Mpe mwasi na yo azali na mwana na ye. Okomona mwana, mwana kitoko. Mama leki na ye ake kokamata ye. Donc likambo na koloba ezali te, mingi na koloba ezali te. Kasi mwasi no ye. Ngai nakoki koboya libala na bino te. Bolingani ezali lokola soso ya mobali na soso ya mwasi. Soso ya mwasi na soso ya mobali balingani. Soso ya mwasi akolia nguba soki nini. Oyo ya mwasi ya mobali aye na soso ya mobali na soso ya mwasi. Wo! Oh. Ah, basusu na basusu balingani. Ngai napekisa. Eh papa, likambo na ngai ba mama soki azali na likambo ya kobakisa, abakisa na ye bongo yo okanisi likambo ekoza papa eh, papa zani merci pour balobaka te un mari de vérité un mari qui complissait la, la complissement de Dieu parce que j'ai beaucoup étudié moi j'ai étudié à l'école buissonnière nalobaka français naokaka somo te je parle parce que j'ai de la bouche zani papa na sepeli eh, ya solo mondele wana azalaka moninga na ngai eh, moninga na ngai toyebaka na ye mpena bo patron na ngai ye akomela kosala epai na ye yango moni ya biso de vivre eh, papa merci mpo balobaka opesa oh, tata wa Allez, donc akende kota na chambre. Kende mbala moko na chambre. Awa te. Leka na nsima. Papa bazali awa. Na nsima kuna. Merci. Okitisa motema. Papa, omoni ndenge balobaka te. Koba, ngai nalobaka kaka proverbe de mon mari. Koba n'a jamais enlevé sa casserole. Oyo ezalaka na mokongo na ye. Alongolaka te. Mais il y a que des personnes qui enlèvent les casseroles de Koba. Kaka moto nde azwaka nkoba abomi mpe alongoli ye akaboli nkoba na mposo wana. Eza lokola yo. Yo oza moto. Tu nous as séparés avec ma fille, ah. ma belle fille. Solo, yo okaboli ngana. Lelo oyo ozozwa zaki. Ozokenda na ye liba. Bokenda. Faites-vous des foyers. Faites-vous des foyers être des couturières. Na boyi te. Biso tozalaka boye te. Nous étions des pauvres familiards. Mais tu nous as rendu des riches familles. Mais comment? Tokomi bato ya mbongo. Ojoi ngai na moto ya mosala. Ngai moto epela. Moto ya mosala boye moto ya servir ngai. Bana nabotama. Ngai nde nazalaka serviteur ya bato. Mais bato bakomi koservir ngai. Eza quand même honneur. Yango likambo na ngai naloba mesi. Mais ndenge nazoba nayebi te mwa mfanga na suka mpo biso bangana na mama te. Olingi sako. Sako aza na mwana na ye. Sako abota. Merci. Moni aza la femme de vérité qui ne cache pas de la bouche. Aza na mwasi na ye, mwana na ye bisou la laine. Soki otali ye azwa mama. La photocopie de messe, la photocopie de la femme. Papa olingi nsoso, olingi na nkaka na ye, olingi na nkele na ye, olingi na ye moko mwana ya nsoso. Na tumi. Merci mpo namoni likama koloba te. Namonaka lisusu libala ya bebe Samabi. Naloba nanu, namonaka libala ya bebe Samabi na poto. Ndenge osali ye ngai mpe nasepeli. Merci. À vous la parole. Merci maman na papa. Oyo moninga na boyebi ye toyaka na ye basami mokili. Tozali trois, moko aza na, na Bruxelles. Merlin Bao. Alors, tokoki na ba famille na nga, ba papa na maman mais tozalaki na matanga. Na ngai natuna yo mpe likambo yango papa. Oyo papa amonani te, mama amonani te, bambala na ngai. Tozalaki na matanga. Wana esi moninga na bino, tokende tozwa madame. Parce que boye esika namelanga kaka nazokoka te. Fo mwasi, naza na mwasi. Shako aza wana, fo azala na ndako, alamelanga. Surprendre nga bobi no botili la mutaki nozwa mwana. Omona ye, omona mwana na yo. Esenga plaisir. Esenga plaisir. Merci. Donc omona ye te, oui. Ça fait longtemps que mama omoni kaka ndenge ezalaka na makambo moto oyo aye kosala likambo donc azalaka mingi na courage ya koloba te mpo na kibokilo eza wana na mwa soni Nga na moninga nde ndenge boyebi bomona nga na ye. Bomoni mbala liboso ntango toyaka mambo ya libala. Ezalaka mpe kaka boye, soki tolanda ye kaka koyokayoka, tokaki toreporte esu libala, mpo papa na ye aza mokonzi monene na famille na bango. Soki likambo nyonso, ye fo akende kaka mboka yango, toyaka kosala kaka mbango. Sikoyo mpe moninga na ngai na remarke kakomolia na barestaurant, nzoto ne ezalaki boye te. Tandenge moki ngai nalobi te, lokola totiaki kaka dati ya lelo nde tokoya kokamata Jaki, mama Shako na biso. Papa mpe akendaki lisusu lobi lisusu na mboka, mpo tokufeli lisusu. Soki tobi tozela ye lisusu, likambo ekopusa yango. Kabi te, tozwa mama, toya na Shako na ndako. Comme ça bapapa ntango bakoyeba kona deya Jaki aza deya na ndako, tokoyebisa bango kaka compte kaka ndenge ezalaki, mpo mpenza ndenge papa Jani aza azonyokama, akomi kolia bakwanga, akomi kolala na basardine. Oyo garde na yo, mosala ne bakotinda, kende kosomba ntaba 10 morceau, ya kosomba 3 morceau, alie mosusu. Donc moninga moye te, fo azelanga na ndako na kati nde na ya po tolia yango. Boni to avance, mais toyaki nde mibali bayaka solo, toyaki nde mibali bayaka. Ngai oyo nazoloba bino, Sali Mokili, naza montandu. Les hommes. Moninga na nga Jani aza moto bandu, nunga aza motandu, mais biso bantandu tosalelaka toujours lolendo na biso. Ndenge nakokaki mama obaki bino bangala, biso bantandu nakopesa paya nani? Pesa papa na yo. Osoko joina. Ye mere kwera ye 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 mere kwera ye bubu ye okarika muna kwera ye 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 mulukere ye bubu ye chaki papa munu kwera ye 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 mulukere ye bubu ye ye ya mukuru wana, mukuru wana, mukuru wana wapi tokozala wapi? Poa telema, telema, esili, esili. Oyo yo ba famille yango oyo ebele boye. Merci papa, lelo bosali mbongo oyo ezali malamu. Ndeko opesi ngai yango, nakamati yango. Noko na ya kokamata ngai mpe nazali na ndeko na ngai na poto. Noko Blanchard, bobosana te Blanchard Shungu. Ok, bandeko bazali ebele, nakokabola mbongo maleme maleme. Ezali mbongo ebele. Likambo ya libala basakanaka na yango te. Likambo ya libala ezali ya moto moko te, ezali mpona moto nyonso. Oye mama. Bongo mama, eza boye te. Lokwa boye, lokwa ngai nazwi mbongo boye, famille na ngai mpe batelemi te, babi tobalisi basimaka nzako baye oyo mokama. Papa, papa, merci, merci, merci tata, merci. Babi te oyo aboti nde moto akolia. Celui qui n'a pas pondé dans le monde ne mange pas, mais moi je mange. Ok, mobali apesi mbongo, apesi makambo nyonso. Mama na ngai, nayebi awa ozali mwana mwasi moko respect, mwana mwasi malamu na quartier, bamama nyonso balingi yo. Aye toboye. Bisous, bisous la reine. Aye. Ma chérie, Tina. Moi, tu maman. Kolia bien te. Papa, omoni mwana na yo ye yaka kopesa papa mbote, leka boye. Bisous la reine. Yaka papa ye, hein? Papa. Omoni papa ye. Enchanté. Oyo nde bijou oyoki, mwana na koko na ngai ye wana. Oyo nde mwana mama Shako? Mwana na ye. Oyo bauti ozwa na internat? Oyo kuna leki nde ya Shako, oyo mwana na nga suka. Omoni papa, kaka ndenge bolobaki ke amiboti ye. Mais ye akotikala awa epa na ngai, po ye akotikala nakanisa. Akotikala nini? Ntango olingi soso, fo olinga na maki na ye. Okende na ye. Na basete nyonso fo okende yango. Na ye. Azokende. En tout cas. Batikala libanda. Bijou. Akende. Pardon, leka boye, leka boye. Bisous. Biso toza bapapa no, papa no oyo Jani, ngai mpe papa na yo Sami Mokili, moninga ya papa Jani. Fanda pembe na papa na yo. Shako, nafanda kaka. En tout cas Shako moboti, Nzambe asunga yo, okolisa Jani babimaka boye. En tout cas oza na likambo, okolisi mwana, c'est ça la vie. Tena papa, mwana oyo bana kobenga kokufa lobi, kasi mwana na milki akomela bamilki misato na semaine moko. Oyo tala ndenge akoma. Yango wana Nzambe azali. Te, ndenge abotamaka. Mpo mama na ye, mama na ye, miliki ezalaka kobima mingi te. Ça c'est ntango wana mpena Satan le pigeon na Londres azotina mbongo, pigeon Satan azotina mbongo, mama na ye miliki, miliki. Tala Satan. Mais mama epela, soki nalandi yo malamu, yo oza mama misuga, mwana olobi bieke mabele ezobima, tosombelaki ewangila te. Po esi mpe tolobi mingi mama. Si tomeli mbongo mpe bozwi mwana na biso mpe ye yo bijou aye tokobina te. Papa, nakotia nzembo ya monoko ya mboka. Mpo moko babalaka ngai nzembo wana ebetaka. Bale nkondo eiye ibalinkina o bale nkondo balikina balikina. Mama sako akena nsango bale nkondo balikina mumeye ngai oyekeke kuba bale nkondo ye bale nkondo ye bale nkondo ye bale nkondo ye bale nkondo Namoni tobini miziki na bino nasepeli tani na toki me ngai epai nyonso nakendaka jani ayebi naza montando ya solosolo natikaka kutimi te tobina mpe ya biso ndako Keba biloko mosusu. Malembe papa mbika. Tia malembe biloko mosusu te na Mama, bokotaka na vatile. Mama, papa, zala na esengo balisi yemba bato quartier yemba. Basi bayoki na sango te, nayembeli bango bale nkondo, nayembeli bango tala zaki zaki kayubila kotala zaki ngoya zaki okenda. Antuka mama leki, botikala malamu, botikala malamu antuka. Ok. Mama. Ozokende libala. Okanisaka ngai mama na yo. Zaki mama kenda libala. Libala ezaka mama mama. Kenda mama mama. Nkoko na ngai opanisi ngai te mama okokeli. Mama, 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 wana eza biso na bakombo tobeta yango totya molimo mabe. Tosepeli, tomeli, tolie. Tikala na Yesu. Okenda mama tata bokilo. Okendaka boloti Zaki. Zaki mwana na ngai bakaboli nga nao na libala. Yosala tomata na mutuka ana lokola na biso. Mama lumi na kuya na ndako. Lulamba ntoni. Nani sabo nani na biso te na numéro wana ka 98 98 430 872. libala na ngai na matiki ya zaki oyo osalaka eloko te Te. azokamata ya palai wana ya mokota limala makrikili ya zaki kamata biki mama koma Oyo eloko te. Te esala nini akei bongo akei libala papa papa kasi akei libala te nazwi limala makrikili na bango oya tokota akei na ye mama oyo osalaka eloko te tokota mama tokota kasi zaki parti à la mariage zwa limala matiki zwa limala matiki ya motuka wana soki bakomi lobi tokobenga bango. Eh, lubi patron kamata yango koteka te tosalaka ndako wana komona Mpe lelo fort ovanda wapi? Nga navanda na matete. Oyo na munga fula nga ani. Omoni ka ndenge mpe na ekolo nazalaka mpe na bakamaradi te. Omoni namoni oka lelo esika. Nakoti sika. Boni mosusu andotanga. Nanda ntonga na Kisangani, nanda sala cours informatique. Après ko babala mama ya biso bayebisi nga na ye awa nasalisa ke ka libala sika nde ezalaka yango bakoti ye nga awa pa papa ya biso papa jani. Malamuka babebengani nga mpona fresque oyebi babengani nga mpona fresque wana. Te nga nde kombo kombo na nga nde eza te nayebi te wana naozela kaka papa soki aye natuna ye peut-être akokota kuna na bureau kuna naswana secrétaire. Moni nasepeli na yo nasepeli vraiment tokangamana na biso topesana banimero tokutana mpe omoni eza biloko mpe naza na bacamarade ya te tokangama na biso. Nga mpe nasepeli oza gentil yango na nga ezali 081 50 14 438. 50 14 438 yango eza 98 24 29. 98 24 29 21. So baproblème eza te na okoti wana na voiture po telefone eza na kati ya voiture chauffeur mosu akenda osomba bajus. En tout cas osepela makasi so obengi. Naobenga o naobenga naza na crédit kutu ebele naobenga owanda olemba kutu baapel soko. Osepela makasi vraiment. En tout cas prof aza méchant hein? Moni prof améchant te eza nini bainstruction nde bazopesa ye instruction nde bazopesa ye omoni okoyeba te prof améchant na ekole esengi bongo osani mpo osala mosala aza. Bonjour. Mene rosa libanda mpona. Papa babi kombo na nga eza ya liste wana te na comprendre te yango baprof wana esika tofanda libala. Kombo eza na liste awa te. Mwana ya boss Gianni azotanga awa na franco congolais. Ale kombo na liste ezala te, c'est normal. Na kamwe kutu yango na bino azela kaka so oyebi wana explike. Boye mama na bino ayaki kofuta mbongo awa. Kombo eza na liste na sens nini? Na comprendre kutu. Ma papa oyo na camarade na ngai ani tosali ne connaissance mpe tovandi tolonso. Enchanté maman. Merci. Yo botanga kaka? Natangaka papa. Ça va. Mwana nga azala ba camarade te. Mais lokola alakisi ngai yo nalingi buzoba te. Est-ce que ozo comprendre nga bien? Nazoyoka. Aza wana nalingi te lobi na yo ko mwana ya Gianni akomi boye boye. Non ma fille. Yo fanda wana. Navandi na Lemba. Na Lemba? Babengani yo mpona nini? Babengani nga mpona frais. Ye bofuti te? Te nafuti te. Oh! Mais nga naza na mbongo. Tala voiture nazotambola nango. Alors mwana ya Gianni aza libanda awa, c'est pas possible. Alors yo naza na bacourse ebele. Tozonga ndako namona mama na bino tune comment yo kosala libanda afuta bafrai awa te. Hein? Bijou tomona te lobi eh. Mais lobi eh. Yo oyebaka te erreur nde eza ya sentinelle. Hein? Mokolo biloko ya basali ba préféré nga oyebi te. Nani apesi yo permission oyo osokola basali? Madame. Madame, nakobango mbata. Hein? Na age ya yo ebele tata lokola yo. Nani aza mokolo na yo? Oyo eza mosali yo kosala. Aza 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 Nalobi eh, eloko nini ozosala makelele kuna? Ngai nde kolo ndako awa. Okoma obangela bana misala mosusu mpo na nini? Yo, yo nde ozozwaka to misala awa? Mama. Ngai nasi nakamwe makambo mama eya te. Vide loin. Nayebi ke yo olinga kolia. Yango wana ozoyoka mpasi nde moninga azosukola basani deja. Kasi mama yanga mpenza ekomama na Bible. Omoni na Bible ndenge bakoma na verset moko ke moko mibale misato soki basangani na komba Nzambe, Nzambe aza wana. Eplace pondu, madesi, fumbwa, makwanga eza wana. Fidèle eza wana. Nakolinga ba distraction te mpe naza na kanda mama nga nabiki na accident. Bakolakisa ngo na TV na butu na information. Mama totelemi na victoire ndenge nauti kosala wenze wana. Kanyamukuye li bato bapanzani ekomi kaka na victoire le chauffeur le chauffeur abimisi tout zandu bukasa zandu bukasa tala bato akimi zala kokasa mpo na mbutillage tokoteli kasai kola salela age na yo papa kolaka oyo wana ata avandi wana yo moto okofuta ye nga moto akofuta ye nakolongola yo te salaire na yo te mama botala mpe bondimaka mpe bato mama ya ngai mama kisa mwana lokola mwana abiki na ye namoni nakozwa natia kamata mai oyo ekoki otala babiloko otya na na frigo na congélateur oyoki otiela nga badistraction ya makelele te papa Maître Loba na chauffeur apasela camion na ose changer kaka. Mais ma chérie, nazoya. Ozoya. Ça va? Je suis là. Oh. Ça va, chérie. Oui, ça. Ça a été. Ça va. Omoni ekolo yango ya bango. Ah, mais yo makambo osali. Nasali nini? Mais nga nake ozwa mwana nakuti mwana libanda. Libanda? Mais oui. Ah, te koloba bongo. Enfin, okomona na liste eza te. Bon, na comprendre te. Yo Oh. ofutaki mbongo pana. Mais nafutaki mbongo epa préfet wana te. Nafutaki mbongo epa préfet te. Jamais. C'est que aleli nga mbongo na nga. Lobi nakokendela ye. Nga nake nakuti mwana afandi libanda na collègue ne moko boye bazalaki wana. Bon natuni ye babengana mpo wana nga mpona minerval mais ye kombo eza te na liste bijou. Oh mon Dieu. Ezali na soni. C'est que moto wana ayibi nga nde mbongo na nga aleli nga nayebi nanu te lobi nakokitela ye papa. Bonjour. Bonjour ma chérie. Ne t'en fais pas. Lobi tokokende na ekolo. Soni oyo nga nayoki. Maman, ne t'en fais pas. Lobi tokokende na ekole wana. Mais préfet wana akoyoka nga. Oyo asali bongo po ani. Enfin nayebi te hein. Hein? Vraiment. Eza soni. Mwana ya Gianni bamoneke non comment la liste ezali te mais c'est pas possible. Ezoka mosanga. Oh. Mais papa ngai asepeli na ekole yango eza bien propre vraiment baopesa mpena bacours ya bien. Non, école ça va. Mais ngai esali nga soni ndenge yo oza libanda. Lobi akokota chérie. Akokota. Ye mama abi lobi na okota eza yango problème te. Même si akomaki quelque part mais abosaki kokoma na kati ya registre na bango. Hein? Ça va. Mama, eh, nazwi camarade te. Kaka lelo. Aza Mwana na bien. yo. apesi nga numero na ye nkombo na ye mpe ani nga mpe apesi adresse na biso na présente papa moi camarade na nga tovande na ye na présente ke ku papa Oui, c'est une fille gentille. Parce que na mwana bena bi keba na ma fille. Nga mwana na limba blague te. Aza na mwana muke kona munene wana te. Bien, bien, c'est une bonne idée. Ndenge olobaki na refus wana parce que toyebi te ba fille ya kisasa tala kaka. Eh, ebobino bobangelanga papa na odecevoir bino te. Non, yo zali situation mo photo tozala no mayele. Nake na otanga. Loba na papa vite na mai. Vite de loin. Mama, bato alobi yela yemba ya mela. Sanoki. Mais vous êtes L'eau à boire, l'eau à boire. Oui, de l'eau à boire. Na bafrançais ayebi ata te. Ndako apesaka nga kanda le mosusu. Oyebi makambo namoni awa. Azogangela domestique mosusu. Opona nde akoma osukola basali. Koya alingi sikoyo misala nyonso ye basala Ye moko te. Yo oyebi ndenge alinga kolia. Videlo oyo alingaka batiela kaka biloko ebele. So basangisi ye na. Longola ye mais esalaka soni bana na ye. Oui oui. Soki na bana na ye yango na moya kolongola papa na bango na mosala ezalaka te. Sala noki te videlo likambo nini? Ye alingi kaka ye moko asala misala nyonso awa. Yo mpenza oumeli mpona nini? Mpona nini? Mama kala te naotika bino. Ozokende wapi? Bana ya ndeko na bana poto bakanisi ngai. Balobi bakotindela nga train ekoya na Wester, bakopesa nga code. Komisa na mbongo. Oyo nini? Oyo oyo ekosala nini awa? Naluka. Oyo ekosala nini awa? Naluka rai occasion. Nalobi oyo ekosala nini? Ma eh. Longwa, longwa! Yo, tikali moke. Et na bana sanza oyo ekosila te nakamati mbongo na nyonso napesi oke. Merci mama. Papa ntango nabengi bango nayebisi ke nakoma kosala mpa na yo balobi bayebi yo bien. Nakoma ebele oyebi ke mama bayebi na bango. Bayebi ke ngana tokoma okanga. Ya solo batie nga makele bayebi soki kuna ya jali. Ebandi lelo nga nayaka. Nga bandi ya lelo. Nayebi soki omona bamama bazala mpo ya mosala basongisongi bango bafundi nga ti tofandeli na nini wana na bar wana liboso bafundi nyonso mena ti monoko makasi awa. Donc loba nano zala calme posé ezalaki ndenge nini mama alobi no nini? Nga nazobima na nga kaka wana nazobima naketaka mama na moko na nga mokoto na se ozonga wana yo yo na sami olingi koyoka kotika sami aza camarade ya wana papa bango na mama bavandisi ngai mona nde bandi koloba wana moke tofanda koya jani aye na topesa jani oh tika ayoki mpe lisolo yoka nde nakosela monoko makasi nazongalisa mwaka jani akota ye jani mpe chasse. Wana moto olobi na jani wana nde azoba jani bongo wana nga lokola ejeli mpe ayaki mpona makambo na libala na bio tya monoko makasi mpo omoni soki bango bantango epesa ya jani rapport eye mafo nga moko na bandi ongalisela ya jani. Sikoyo ndenge to papa na mama baza baza kuna chambre. Ça va lokola bango babandi koloba makambo na nga sa baverifie sa bazwa bapreuve nga mpe sikoyo na profite naoki olobi na nga ke jani akoba likambo ya libala mais nayebi te ya na bino jani ntango babotaki na papa na bino bamilisa na ye nini balise donc atalaka avenir na ye te. Jani okisi nga soni ndenge naza boye naza déranger ntongo midi poko nakomi koyamba telefone de gauche à droite bato tu bazoba ke sami yo moto kozalaka na jani okopesa conseil te na aja jani babengi nga na Londres Marco Zefondo mobali ya Dodo Kaja abengi nga koloba yanga mpo nini autorise buzoba tosilisi lisolo na Londres boye Autriche ebengi nga Lili ya Keli mpo na nini finalement Jani andimi amemi nga ke kobala. Oh, ye Jani asengi nini abali? Mais nazo soki Jani abali mpe abali nani? Oh mon ami Jani. Donc Jani abali. Bon mwasi ma bazobenge na moi bazobenge mama Shako mpo na nzoto na ye. Mais eloko etouche nga mwasi yango abota. Et puis mwana yango kokasa te mwana une année, mwana 2 ans, mwana 3 ans. Une grande fille de 20 ans. Soki atelemi na nunu oza te. Non, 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 Jani te bakosala biloko ya boye, babenga nga de gauche à droite, bafinga ngai, ça veut koconseiller te. Babengi nga na Suisse na Remy mpo aloba na ngai ke pourquoi ye tete mpe makambo ya soni mpena kosava lokola bando tityaka makele awa oyo mwa bango mobali baosala baoyeba bango te zela sikoyo nabenga bango soki oyebisa bapapa zela sami zela kaka mbala moko wana papa e ati efanda kaka te okoprofite bongo totutya makele mingi papa e nini zela kaka yo nini yo ye lisusu papa oyoka sorte sorte papa. Qu'est-ce qui ne va pas? Moi, c'est ton fils. Naza mwana na yo. Nalobi naza na posa na yo. Papa. Qu'est-ce qu'il y a? Bon, nabima na mpango. Oui, oui, oui. Donc, ça obimisi Jani. Papa, mais maintenant, yo makambo ye nango te papa. Y a pas de problème. Te esili ya koloba makambo sana. Oh, soni bazosa so soni mpe na famille. Mais yebisa papa, yebisa papa. Nga moyen yebisa ezalaki yo lokola obandaki koyebisa yebisa mwana nyonso abali kuna yebisa ye kamba moko. Bon, papa, problème oyo ya mene ngawa. Ezali souci oyo naza nango. Yani. Gianni c'est mon ami, tokoli na ye yo oyebi. Gianni alingi koyoka te. Auparavant Gianni abalaka mwasi oyo abotaka mwana. Ayaka na mwana na ye boyebi makambo toviva na libala wana. Oui, oui. Et lelo et puis eloko ekamwisi nga Gianni azoloba kuna ke papa na mama baza te bake kokunda ebembe na mboka. Papa mpe ake ebembe mpo ake kobala mwasi shako aza na mwana ya 20 ans. Oh, fille. Oh, papa. Oza kindoki papa, ye Dani azangi ndoki te. Makambo Didi masuki alobaka yango oyo. Makambo Didi masuki alobaka mpo na ye Dani, Dani na azalaka zolo boye. Makila. Makila. Papa Boussila. Makila. Oh non. Non. Non, non, non. Makila. Quelle audace. Quelle audace. Nini? Na makambo na ngai ya baeglize ngonga na ngai eseko okeba ndenge bazaka bayangani kuna ngana papa tika ayiri te ayiri mpo na likambo oyo tosololaki te tika aye na likambo mosusu nalandeli ye Didi Masuki aza ya raison. Ba mama eta comportement ya bino. Tala ye Jani kotika ekomaka zolo kaka boye. Jani. Bolingaka baye yango awa. tika mama jani papa silisila ye sala mama na bisa encore na ya kokota na koti awa papa ntango abimi nabiangani ye merci beaucoup voilà yo mpe mama obota ngai po obota jani obotanga obimi obengani nga mais nazobima na lopango na bino mava nabima papa obima te napesa bino ata message mais makolo asami mokili ndenge ekoti lokola bino baboti oyo yanga bobengani nga na wa lisusu te te papa te nalembi koswana babengi nga na paris na blandine nzuzi mpo aloba na ngai basangani na blaise elema basangani na sankara mpo baloba baleka na baémission bakende koleka na émission azakaki mpo balobaka esami moto azobebisa jani jani oyo wapi jani ake kobala mwasi mwasi abota aza na mwana ya 20 ans epuis fo mona mwasi yango epuis mbongo boni jani atiki na lupango wana Nini? mama na ye awa kobengani nga Nini? Non, non. Sami asali nini? abedi mama Sami, je m'en yaka, fous. yaka, Non, papa. mama bolingi ngai Papa, yaka. papa nanu aza petite sœur na ngai propre na yawa nanu Loba azoloba ngai te. nanu. bino mama boza koloba n'importe Eh, okomi baloba kozwelanga yango. makanisa mabe na nanu Eh, mama baloba soki nayaka wa po jani aza mosika ngai naza pembeni na bino de temps en temps fo nalekaka wa Otalaka biso, eh, otalaka. Eh, mama bokomoloba nanga boye je m'en fais Papa, yaka. Sami, yaka. Sami, eh. mama je m'en fais Sami. lelo naza fâché Zonga na te oza mama botinga papa Zonga. botinga nakoki kosilikela bino Ezali te nga te. nakoki kotombokela bino te Alobi boye. message napesi nakoya lobi Papa. motema ekita nano papa esili eh? Kanda Ezali mwana ebuka te. nga kutu nazalaki koyebisa mama na bino sabi aza na problème te kaka nde mama moto azalaki kokota Boni. Eh, ga uko uko yo yenda baki soki ya sami na oyebisi. Yo wana bolobaka makambo ndo bala miso. papa sikoyo mwana yango mwasi yango ya bari mwana wana aza na 20 ans papa lozali bakamala pourquoi loza kopesa na conseiller te Justement, c'est ce que je vous dis partout. bazobengaka. Oh non. Maman, papa, pardon. hein. Nanu, lana na voiture, nalukela bino quelque chose. hein. Ah, Bomela nano ata billet, C'est bakobokisa motema na koya lobi. Nanu. Nanu na temps te, maman, pardon. nano tiaka Viens. Yo ozalaki na libala wana. Mama nazalaki nayebi nga na ntango azobandake bino bokokunda ebembe na mboka bokufeli nani mama tokufeli nani ngai nayeba te Ebembe ya mama ya mwasi wana. Na koko na ye. Biso toza na famille ya kokufa lisusu. tiaka mopepe non papa merci sois calme papa nauti lelo quelque chose omela bien papa Nanu na voiture minuse lungwe nakuswa kalime ndenge nini nakuswa kalime ndenge nini jani timatiwe mote Nyonso oyo yo. Tolia malamu na mwana eza te. lelo eza kokende eglise Eh. lelo akopesa bana konje oyo eza kowelela eglise dabord ndenge oza kokende wa Bomoi na ngai eza na maboko ya bana te. Soki napesi mwana toli mwana azoyoka te. Boni mon frère. Docteur Yanimo. Ah, Gianni, boni. Ouais, bon, naïka na présente madame na mwana. Donc madame Charouyeyo, ma fille Bijou, la reine de la na Kisangani, l'internat. Ah. Ouais. Oyo papa Yanimo aussi, docteur. Mama omoni mobali oyo pire camarade na ngai ele ye ele ngai ozalaki kire ebele mama Yvonne Bitota ye akomani na poto eh, César Kalunga ye mpe aza na poto tozalaki mo ebele tikala na ye eh, ngai nakoma nanga monganga eh, problème nyonso na butu oyo hôpital na bino boye problème eza te papa likambo te tokende oya kaka mais baguerre kuna vraiment yango Il na en plus, papa un peu de yango là. ndenge avandaki na kisangani baguerre yango wana papa toyebi awa mwana ndenge autaki kisangani talaka na baguerre oyo osala mpenza examen général. Basoda batouchaki ye te, donc nasala examen général. Voilà. Kisanga ndenge bitumba elekaki wana, babibembe, bamai bamelaki ezalaki potable te. Yango toye na ye kaka kosala examen général. Babili nyonso ayebisinga bate esalisa ye parce que on ne sait jamais. Eza te hôpital. Eza docteur ya solo, yani vrai docteur. Mais oui. Alors to gagner temps. Ah. Bon, maman, ozela comme ça. Mami, kota kuna. Kende kuna. Bien dit, moi. Vrai docteur, ozomona. Oh, docteur ya solo. Atali kaka awa otungisa biso ba malaria, batyphoïde, mamai wana mele. Nakisanga guerre yaki mingi ndenge ya boni te. Bango boloko bazalaki na bacouvent de sœur yango na. Ah bon. Ah. Ça va, maman? Bon, mama, yo ozela biso, yokende ofanda no na réception. Mama, oyebi kobatela mwana kote nde ya malaria aza na mwa plus moko typhoïde eloko te. Na profite mpe nasali ya sida, me namoni eza na importance mpo nasali mwana examen ndenge nakuteli mwana na age oyo aza nango. Ekutu ekamusi na ngai kozwa mwana oyo ya 9 ans. Nakoso te na nga moko papa na ya mobali no nagangaki me mama naza vierge. Vierge, je savais. Mwana nga alobaki na nga, mais nazalaki na mwa badoute, mais maintenant naza non. confirmé. Ndima, ndima, soki docteur ayebi so likambo, ndima vraiment. Mais faut yebaka lokola azali na couvent, faut Gianni, azala bien. ofélicitaka ye te. Non, na félicité yo. Ye na bino azali na couvent, faut te babiaki basere babatela bana bien. En tout cas wana félicitation, problème eza te, eza ndako. Oyebisaki ye moko? Oui, nzoto eza ya ye moko, nayebisi ye moko, moto asepi. Bon, ye moko ayebi, azalaki déjà content, ayebaki déjà. Po ndenge alobelaka nga, nazali oyo na badoute mwa moke, mais Non, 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 non. Naza en Non. paix. Hôpital yanga kofuta. Merci, papa. Mais lobi nde motu moko aya kozwa baresultat. Papa na ye moko. Wana mona koleka. Oh, ok. Merci. Ok, merci. Selenge na nga. Ok. Otika malamu. Ok. Makambo namona kala, vierge na age na ye na Kinshasa oumela te, oyo mboka te. Petit, petit, yaka na petit. Ça va, petit? Santé kitoko. Osala nini? Ozela grande sene otanga kaka. Ça va, yaka moke petit. Yo kotangaka? Otangaka na campus Unikin? Etikala bajeune biso to totanga na Unikin. Ozomona deya toza na mandefu, basante banini. Oyebi nga, c'est patron Sami Mokili oyo kaka bazoganga de gauche à droite. Sami Mokili montandu oyo azosala lolendo na bantandu. O petit, moni oza courageux, okosala korendre nga service. Mpona nini te? Yaka petit, kobanga ngai te petit. Tala, omoni biso oza bato ya mbongo neti bato ya kala te, mpo ngai nakopeka na bato ya minene lokola bapierre minanga baza na Suisse, Jean Pierre Makonda. Nga nde omoni nga boye, naza bapatron baza na bango pepele. Eza ndenge na biso bato totangi na bango, tokopeka na bango, tosala baaffaire bana Suisse, Jean Pierre Makonda, Willi Mamona. Donc tokobekaka bien, tozwaka petit nyonso mpo omoni biso tokomi boye. Mpo mpe totangi na bauniversité wana. Yo mpe lokola oza na université lobi yo mpe oyo eza biloko ya mokili. Okosomba ba Mercedes oyo ba Jeep banini. Tokana yango mpe tosomba yango. Kokanaka te petit lokola ozotanga motu soki ezali okosala mbongo na okosomba biloko eza biloko ya mokili. Ngai nabotama na kazaka te. Ngai nazokende campus wana somo nde nazokende koyoka mawa. Nasali une année plein na pantalon moko na chaussure moko. Alors petit mon problème c'est quoi? Problème na ngai eza nini? Tokozala no awa nazozela fille moko azotanga awa. Tokozala no awa osala nga orendre nga service nazozela fille moko azotanga awa soki abimi orenaki nabenge kuna yo kobenge ngai ayawa donc kokana ya silo ana bandeko ne mosusu wana te non non aza ye moko c'est ma fille mais nalingi te bana classe yango amona oloba na komona nani nakomona nga trésor desege trésor oyo trésege nani ndenge biso trésor nzazi neti biso na rdc toyebisi mi mokili biaka yo nzazi nga trésor nzazi ndiko oza mpe ndeko na motalo petit trésor oyo namoi tozali babimi tozala na perspective zala prudent oyo nazotinda yo nde okobenga kosala buso batie kobengela ngai moto mosusu ye wana olati jupe na chapeau ndenge elobani papa sami azobenga yo kima bokani komona ye bijou tantine bijou. Mwana papa ya biso. Parce que olobi kaka te. Elobi kaka. Obenga ngai. Yo obenga te kanga ya benga. Non, obenga okazi. Lelo osepe. Bonjour papa. Oui, bonjour ma fille Bijou, ça va? Bien. Na surprendre yo, hein? Ouais te. Kota kota mutu. Kasi papa azoya ozo. Mais fana muke to solola, kota to solola muke. Bon, bon vieux, nga aleki na ngai. Petit trésor. Nayebisaki yo ke soki obengi yo kozwa mwa secret. Ça va. Ok. Biso ntando to honoraka parole, hein? Allez. Zwa soki combien. Merci beaucoup. Merci vraiment. Ok, tokutana na petit. Ça va mon vieux. Kobosana te, c'est Sami Moki. Nabosana te président. Ça va chérie. Boni cours. Cours eleki nango. Okuzala tosolola libanda. Kasi. Hein? Ata a tosolola. Alors, nalobaki lelo na na bacourse te fo nasala surprise nakozala na ekole. Moni bijou ndenge tobotamaka boye na vie mona moto azalaka na destine na ye. Yo ozali mwana ya camarade na nga Gianni, ngai nazali camarade ya papa na yo Gianni, donc nakoki kolinga te natika eloko ya kitoko ekende kopola place ya mabe. Nayaka pai na bino de temps en temps, j'ai essayé de vérifier de gauche à droite, namoni mpenza kozokola ndenge bana oyo bakolaka. Est ce que oyebaka ke nga ntina aza boye na mwasi te, non nabali te? Papa ayebisaka ngai. Ah, c'est bon, lokola ayebisaka yo, donc namoni mpenza ke oza bien informé na makambo na nga. Lelo mpenza namoni eza journée na ngai, nameka koyebisa yo souci na nga. Omoni ma fille Bijou, nga natamboli mboka nini nga nake te mpo naluka mwasi oyo nga nakobala. Mokili nini na poto nga nake te Sami mokili mpo naluka mwasi oyo nga nakoki kobala. Natindi ba message pa ba camarade na nga na Londres, ba Marco Zefoni. Nake komona mes petites sœurs na nga propre na Autriche, Lili Akeli, mpo balukela nga mwasi ya kobala, mais nazomona mwasi te. Alors namoni ke mbongo nga naza nango, est-ce que oza koyeba mpenza ke papa na yo Gianni mbongo aza nango ni tete nga Sami mokili papa na koza même pas na vewe. Nasala effort lokola nalingi aza ya mito pene bomwana, nakotie na circuit, nakomi komemba mpe nakendaka po akoma motu. Alors namoni cadeau nga nakoki kopesa lokola déjà nalakisa ye nde balukaka mbongo. Oke nakende kobala mwasi na ba commune mosusu na ba pays mosusu, c'est jeter l'argent. Nao nasololi na papa no te, nao nasololi na mama no te, na ngai nasololi na yo, yo moko oyeba, oza mokolo, tu as déjà 21 ans, nde babisa ngai na mama na yo, na papa na yo. Nalingi sikoyo bijou na yo ya mariage, nga mona kone betide no ti kosilisa comme ça nabala yo. Et puis na libala oyo ya nga na yo, bato ya niveau mosusu bakozala, tokozala na ba Rémi Kilola bakozala mwana Suisse, tokozala na Sylvie Mamona akozala, tokozala na Didier Masuki akozala. Eh, pas Sami. Ozo comprendre? Yoka te. Yoka nazo biso mama. Soki o répondre nga kaka bien, tosololi bien, na komema mpe na boutique. Kara Karibuni chez Manu na Suisse. Namemi yo na Suisse kuna mpo bakende sombelo bilamba ya taille na yo. Papa Sami, oyi kolobi na yo. Nakende sombelo bilamba oyo tosala mariage nga na yo. Tokende nga na yo. Eh, Papa Sami, oyebi ke na respecte yo. Oke so ozalaki camarade ya papa te mais alobeli yo mabe. Boni ko, basi ebele ebele omoni bango te, basi na susi ba Irène Bilonda omoni bango te kaka ngai. Nga aza mwana o. Non, non. Ah, tika ngai. Bijou, bijou. Ah, tika ngai. Bijou ma fille. Bijou. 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 Bijou ma fille. Mwana o. Eh, nini yango mpe nayebi meme pas que osi oye bijou nini hein? Mama nala makambo oyebisa. Makambo? Mama nala makambo oyebisa. Pardon mama. Mama, oyoki na mwana yo. Na mwana yo moko oyo obosi. Et puis obotaka lisusu te mama na ngai. Likambo esala nga mpasi mama, chaque fois nayebisaka yo mama, ngai nako décevoir yo te. Mais nalobaki ngai nakozala sœur religieuse, nakosalela Nzambe. Mais makambo oyo camarade ya papa azoyebisa ngai mama, eh? Et puis en plus nde naza boye mama, oyebi yango bien, balanda te mpo nalataka elateli na ngai. Ngai nde naza boye, naza vierge, eh? Nayebi ata mobali moko te na vie na ngai. Balanda te nde naza monene boye mama, esala nga mpasi. Makambo camarade ya papa azoyebisa ngai. Camarade ya papa oyo wapi? Ah. Loba te mama. Loba, loba soko likambo mabe ezali mama. Loba. Camarade ya papa oyo wapi? Oyo wapi? Bijou. Mama, mama abe na obombela eloko moko te mama. Eloko nini elekaki? Mama, papa Sami. Sami? Alobi nini? Hein? Alobi nini? Sami alobi nini? Papa Sami azoparvenir koloba na ngai keno. Patron, obika un yo kitaki kaka wana. Ah, il faut mona petit wana ya lemba. Oyo ya lemba. Ah, mami nzao ko. Petit wana ya lemba na yebi sur mystique. Abengaki. Abengi nga sikoyo nayambi yo koti na bureau osalaka makambo na yo na bato na yo na regrete. Papa Sami mama, papa Sami alandi nga na école kuna. Oh, Sami moko oyo. Kaka moko camarade ya papa mama alandi nga na école. Abandi oyebisa ngai ke non, ye azala na mwasi te. Donc nde eza wana depuis na ya wana atiela nga deja motambu boye na boye naza kaka mwasi na ye fo abala nga. Abandi oloba eso ando critique papa d'ailleurs kutu mbongo wana papa na bino azalaka nango ezalaka ya ye boye na boye ebele papa aza na eloko te soki papa aza d'accord mpo na libala na ngai na ye donc osala nyonso tout vraiment oyo bino bokosenga mama mpo ani mokosala vi na nga boye mama. Mama, omoni ngai naza mokolo lokola naza domestique na ndako me naza mokolo baluka date moko ya bien po periode toza ya mbula soki papa kotia date bapusa te na elanga pomona kosala ntongo sa mariage ya mwana ekoki kozala sava yosoba tata oyo nyama mariage nini ekosalema zela nabenga te dani ye lobi nini masi ya yo siko ye idée eza boye ke yo faut kende Suisse pa Freddy Kuluku kosala ba histoire romaine. Dani Mais oui. Dani. C'est quoi? Ozomona na yo. Ozomona makambo kamara na yo. Kamara na yo. So na bengani yawa. Yo okoloba. Nani? Nani? Nani na yebisaki yo mpona sami? Ozoyoka makambo asali mwana na ka? Asali. Lukela ngai ye. Asali nini? Yebisaka asali asali nini? Asali mwana nini? Nalobi bango moto alingi yo parce que bomwana vraiment yo. Otoyoki etali yo te. Ozwi makasi bezo. Résultat na fofo. Yo lelo oyo kozwa ekozala fofo te me likonki oyo bakongo balobaka likonki. Kasi ndako na yo te oza na soni te nde oza. Nakotiela fofo lokola nazolesa niako. Alobi na mwana nanga nini alingi ye akosombela ye nyonso pas mbongo vrai, yo oza c'est nango pas vrai. eza ya yo te eza ya sami yo obombela nga yo na sami bozalaka associe mbongo na sango ya ye ya ye Benga na alingi yo. Bijou Bijou Amène-toi s'il plaît vite ma fille. Sami mbongo na na sango ya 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 ye. Eloko okoki kotikaka epa sami na mwana na ngai te. Ye ye aza na pepe akobala mwana na nga. Nga somi na simba Nayebisaki Sami ke na naza na komema. besoin ya kobalisa mwana na nga. Maître mpa osimba ye. Somi na simba Sami na komema ngambo. Ma fille, c'est quoi au juste Papa Sami asaloni. Papa Sami, nasi nayebisi mama makambo nyonso to. Mais nga nakozwa na ekolo oyebisa nga te obomi basika ndenge wana vraiment. Sami alingi yo. Abia bana ngai. Sami mpaka abala koma pembe ozomona Sami eza pembe ya occasion. Hein? Abala mwana moke lokola yo vraiment. Oyesa ba problème te Sami azolukela ngai. Abi nde aza na mbongo oyo ozalaka nango ezalaka ya ye, yo oza na eloko te, soki abali nga obongisa biso ngai na yo. Merde! Mercedes eza nango wana eza sangisa sangisa. Eza Mercedes te. Epave wana meme eza ya Citroën. Bapine ya Renault 12, montere ya Renault 4. Eza Mercedes te. Balma soki bakokanga papa Sami bakokanga ye na balma. Hein? Maître c'est préparé. Alors on va voir nga na Sami. Olobela ye malamu ekobanga ye te na ye biso so na yo kosala eloko moko te okoyokama. Ozomona biloko yango maître. Yawe tukutana na ye na 13 heures. Mais biso toye ye na akomi te. Ye fa respectaka yo bof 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 fa respectaka yo oza yo oza boss plus que ye ba retard inutile wana donc ekomi siko fa nervaka yo. Bonjour, Jenny. Excusez moi la retard. Nazali na rendez-vous moko na Et puis nzoto eza bien te Jenny nde naza wana yebi te nalali bien te. Soki nazoloba na osika tikotikela mpo nalekaki na ambassade ya France mpo naluka moyen nazwa visa na ngai nakiki mpo na se soigne oyebi kaka basoignaka na poto soki nakei donc nazoyoka nde nazoyoka ja pasi mais essentiel na ye naboyi te maladi na yo mais ngai nazobona likambo ya mwana na nga Bijou. Asali soki nini kotia et puis chaque fois oloba toujours mwana na yo Bijou, mwana na biso, mwana nga aza mwana na nga, mwana na nga aza mwana na yo, nalobi mwana na yo, mwana na nga, mwana na nga, mwana na yo, mwana na nga, mwana na yo te. Yo soki ozwa mwana ti l'école, olingi kolinga mwana ti l'école na niveau na yo Sami. Kolinge na sens nini Gianni? Akoma mwasi na yo. Non, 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 non Gianni, non. Là tu commences à déplacer. Mwana wana ndenge tobali na ye, ndenge nabalaka mama na ye, ndenge tozwaka mwana na yo, ozalaka témoin. Ozalaka témoin. Est-ce que ozali ba preuve na maloba obimisi? Soki toke kosamba loko ya leta ke ba oloba ke nga nalinga mwana oyo yo boti aza neti mwana na nga. Mais Gianni olingi oloba nini? Nga soki nazoleka na motuka na nga, mwana na yo azozela motuka, transport mvula ezobeta naleka ye. Ou bien naza quelque part namoni mwana no aza na baninga na ye, papa Sami somelaka koka, napesa te. Maître ata yo moko, je sais pas soki ozo comprendre. Mais oza na maître wana soki oyebaki eza biso mbala eza ya ngai na biso miso papa. Yo komona soki olosala. Bazwaka mwana soki mbula ebeti, soki voiture na ezaka bani. Yokanga mpe Sami. Bazwaka mwana na école soki mbula ezobeta, soki mituka eza ya kokufa. Mais mituka eza en forme, yo oza na soki ozwa mwana nga na école te. Et puis chaque akokosa nga te. Flore, mon frère, si je comprends bien, olingi koloba na likambo oyo nakendaki, ngai nakendaki na école wana na Alliance, puisque le directeur là. Et puis oyebi bien ke ngai moto nasalelaki mama chaque lettre po akende kopesa na école wana po bafaire inscrire Bijou na école wana rapide, po oyebi ke naza na relation na directeur wana. Donc nakoki kotala sur directeur wana te, nake kotala directeur wana me kokóma nakomi tosoli na directeur, nazobima boye bana babimi, nakoka miso de gauche à droite, voiture ya Gianni eza te. Malgré lelo yo kokóma na mituka Gianni moko mpe tolobaka bien, tomashe bango te. Ntonga Sami na bandi kotambola na mituka na kisasa oyo. Malgré na bandaki na ba Renault 4, na bandi na ba VW. Jani ozalaki ni na VW, ni na vélo. Oui, n'est-ce pas? Yo ozalaki na vélo. Est-ce que ozalaki na vélo? Ancien succès. Yo ozalaki na vélo. Nga ntango na bandi bango na Mercedes. Ntango bandi bango na Mercedes, ntango na sami mokili, na koti na kopo, ozwi pourcentage, osomi Mercedes. Et puis ntango oso Mercedes, nga azalaki na motuka nini? Est-ce que on devant mettre na yo? Toyeli makambo wana te mpo tokobisa basecret. Ngai namoni ke yo nano ye te, nabengi bijou ma fille ya kokota. Bijou aye kokota na motuka na ngai. Soki omoni mwana aza wana, omemaka ye te. Likambo obenge na yango wana. Ata namoni bijou bazobete na balabala, tika ye, akobeta na ye. Ata namoni bijou bapolisier bazoderange ye, yakuza koyawa. Ata namoni bijou basege baye balingi babotole bijou nga na motuka, yakuza koyawa. Maître Dieu témoin, moi je m'en vais. Obengi nga, osombeli nga ata bilia te, osombeli nga ata biere te, obandi dire na koatake nga. Nalingi kobala te, mbongo nga depasaka na ete yoko. Mais bala mbongo Merci mon frère. Yango te kokabola kaka na biso. Tokocontinue kovivre na famille mais bijou, chako, ata moko na problème. Merci Gianni, je m'en vais. Okoluka nga na ata na aide moko na vie. Patron, patron. Azangi mbongo ya kisi te mpo bato balingi kobala te. Aza na mbongo, aza na mbongo ya kisi. Et puis ayiba na ba tala tala pembe aza nango, eza pembe ya kisi. Na front. Non, tika maître calme. Maître, maître, maître. Yakuza. Tika, tika, tomi manga. Tika. Yakuza calme, calme. Non, calme, calme. Calme, Yakuza, calme. Calme. Ayikwela lukosi bwamukwatila amubalabala kosi bwamu nani teni yo eh? Yozala boye, yozala boye eh? Oyo nani boye? Hallo, hallo eh? Wana nani? Oh la la, Yolande Malula, Yolande Malula. Oh Nzambe na ngai, moto aswesa bengi. Bon, tala, tala, ngai nakamati mosala. Eh. Voilà. Papa Mbiga, Papa Mbiga, osona nani? Zila nani oyo chéri na ngai. Eh. Papa Mbiga na ba chéri. Mwayi te. Naza wana lemba. Eh, ipa ya patron koba. Bon, soki olingi oya ezali promesse te. Sala boye. Omoni sipene. Eh? Soki ozwi sipene, oya nzela oyo ya nini oyo okomi na sipene. Otuni aveni bili. Okoti boye, tala zila, omoni ndenge palais ezali. Oye, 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 oye. Okomi na coin, nzela oyo ya soka. Eh? Oza oyo. Akati. Akati. Bongo akokata te nde papa Mbika, yo ozo expliquer moto ozwi appareil okiti na se, moto akoyeba. Mais sikoyo boye ya koyiba te funa sala na seni. Ah, yo mpe na baventure no eleki. Ngai nabimi na ngai nazoya te papa Mbika. Nani? Yo? Nazoya. Ngai ndi naza comprendre te mikolo pota mokongo eza kokanga nga makasi ndenge nazali yango. Bongo melelo ata kisi te. Balubaki nani wana? Kasi penza. Kasi mela kisi te. Mpona komela kisi eloko nini ezozanga. Eh, yaya nga moko, baleki, ye moko très fort. Yaya, ça va. Kitoko yaya. Oyo akomi na pareil eleki kutu yanga na cher. Mama kaka boye yaya biso kaka boye. Bambongo te. Nani apesi yo? Naza kokamata mbongo malonga. Nani apesi yo? Oyo namoni bamiyibi nde batekeli yo awa. Temba. Yo koko na valeur na yo mpenza. Bambongo oyo nakamataka wana bwakisaka carte. Yango wana na soki oyo. Bongo biso toza bien boye nda tika ye mpe fazala nango te. Yaka te basaudi. Nango kuna eleli yo fort. Kuna yango loyaka te. Yaya nakoya yo mo ozoyeba kaka nakoya mikolo ndi bakope elekela. Ya bakope. Mama azala ye na nsima. Yanga mpe naobima kasi esalanga ta mwa. Yo na ndako te. Awa nde nakosala yo mwa. Oyo ezali yo ba mama. Azali mama na papa boniko. Naoya lobi na ndako te. Lobi te. Kuna ta. Lobi tokoya na ye. Ngambi na Yaya, botilekela ye. Ata oyo naoya kozwa te. Oyo, namoni yango bien mpo na ngai esimba. Koyisa mbande na bimi, na bimi na ndenge ya mayele. Lusalaka kaka bisenga senga ndenge wana. Yo, ozobima mpe lobela bango te. Nayebisi bango te, yo kende kaka, loba omoni nga te. Te bambika nazoya. Namoni yo, ozobima, olati nini oyo? Obimisanga boye. Eh? Yango nazangisi nga bayaleti. Baza wana na nsima te. Nsima yango wapi? Wapi? Baza wapi? Bazali yango na nsima. Mama. Eh, mabe. Mama. Papa. Oki mosala te. Ozali mwana kaka liboso mama. Ça va papa? Eh, mama na ngai ye ya yo mama. Ya yo mama. Ngandi na. Nalinga dimi nalingi. Ye olali mama liyo tokojazela. Mama simba nani kukuwanisa kuteba. Tena kozwa tata na yo 16 ans. Papa bongo yoka pembe na makusa mama. Soki natiki boye, esili te nakolia. Olongi natalaka ye ndenge akosa. Yo nde oza na ebandeli mabe. Olingaka otala ndenge nini nakotia fufu na sani te na suka na yo. Ma papa. C'est pas possible. Mais comment komi boye? Papa kasi. Moni? Libala eza malamu mama. Tala ndenge okomi. Tala nzoto ndenge ekomi mama na ngai, mwana na ngai liboso. Mama, boni bokilo na ngai zali. Mama aza malamu. Aza malamu ata mbote olobi te ke mama azali atineli yo mbote kaka natuna yo. Yoka te mama na ngai nalobela bino te papa moto abandi nanu masolo te. Patron. Mama. Mais lusali insiste sur la bien. Ngai na ye nzela moko na mama. Mais lupesi ye besi ngai lupesi nga te. Hein? Tiens nga te. Yo! Eh? Yo! Nani wa? Eh, mais maman. Yaka ye yo zongo zongo wa. Ah! Wa! Yo! Ibale ndenge nini? Ibale kaka Mais sans gêne hein. Ozonga yango te. Merci. Oyo azali mwasi na ngai. Merci. Ok? Merci. Olingi nalongola mosala sikoyo kaka sikoyo okei mpe libela. Attention. Yo. Ma, malaria estomac elanda yo. Oki? Eh, merci mama. Yo kosaka ba jeune na mwana mosala. Nabani nabani eloko nini mama na ye nde. Eh, yaka mwana kosaka ba jeune mwana mosala. Na miso ya mwana. Kosaka ba jeune? Te bosimba kaka. Eh, osokona. Osokona. Nde owela wo. Mpona bakosala likambo na miso na ngai na miso ya mwana. Yo ya apesa yo bisi. Osala yango? Eh, osala yango? Omoni eloko nabisaka yo? Omoni yango? Na bana misala. Kasi yo moto. Osala ke mokolo bonge. Olukaka ngai mosala te. Olukaka ngai nazaka na bana mosala bacamarade. Esa. Kosala makambo oyo na miso na ngai. Basi kosala ba jeune mwana mwana mosala. Soki fufu oyo nalia yango. Ekende mbwana ngai mobali akufaka awa. Ngai nalia fufu. Yo nde moto okolala na nzala. Papa likambo kaka moke boye olingi olala nzala. Ngai nalia fufu. Lokola ngai nazali moto nazalaka moto apema. Papa. Nazalaka moto apema. Papa kolekisa pema te. Kolekisa pema te, oki? Sako aye kotala biso. Mwana yei ata basilikaka. Papa, kosikaka te. Okokosilika kaka mpo lokola sako ayei lelo yo bana osilika. Eh, tovanaki mamu yo ozokokola moto nga nazolama sako aye. Olongoli nga appétit. Te, Olongoli zwa, appétit. bon appétit. Soki nakolia mpo na bon appétit ndenge oyebisi ngai nakanisi ndenge tozalaka kala ntango tozalaka bana mike ok nasia kolusu Sako akoli ye ntala lokola sako akoli. Nzala papa ebebi Tika tika. Papa. Nalobi etika na ino ebima solo te. Sako tata no kaka boye. Ata ba passionnaire yo ayeleki. Biso kaka boye te papa. Oza bien mobali atuka mobali nanga ndenge alingi nga. Mwana oyo akokoko na biso akoyeba ye malamu. Mwana atie ye lokola mwana na ye mpenza. Mwana ye na mwana ye bisika nyonso bakendaka kaka bango mibale. Mama. Mbika! Mbika! Zilanga wana. Yakakamata fufu. Okenda kokabola. Bino boyebaka kolama fufu te. Omoni ndenge bayamaka fufu. Na bandela basali. Kuna mama. Nakanisa kuna po kolamba fufu na yo. Kasi mama, soki kolama te, oyo ne valeur ya libala. Avoir la maîtrise de la préparation. Kasi bato bana bango bazalaka bakamwa. Ata atomboki ndenge nini soki asala ndenge ngai moto te na ngai boye bana ye yango nie Kamata, zwa, zwa. Nzela. Okenda kodika po balwa. Nsima. Oh, nsima. Nakanisi se na moto mama. Nzela kokabola. Awa kosala kokabola kosala ndenge osala babulu te bandambo sala oyo ya ngai liboke na ngai ok Mais fina sangisa bango na mama. Asangisa na nani? Mama, papa kana kotia biloko na sani. Mpona mobali. En tout cas, mama, nazwi nde libala. Mama, ngai na- Nazwi mobali. Ngai mama no nazwaka libala te tata na oyo etula oyo avandisa ngai. Ayebi ata ndenge bavanaka na mwasi te mama. Ozali na ndako ya nani? Na ndako na yo, ndako na yo koba. Ebino mobali na ngai ye na mwa ndenge alingi la reine. Alingi. Mama na ngai wana mwana ya boti. Kala mona di pochette. Soki awutika mosala atuni soki bijou ayaki classe. Soki chauffeur ayaki bijou azoka te mwana na nga wana on dirait mwana nga na ye nde tobota mwana wana. Nazwi mobali. Mbala liboso ayaka ngai namonaki mwana mobali azali mobali. Tala biloko akosala ngai awa. Nakosenga ye te mbala moko akopesa ngai eloko nyonso nakosenga. Papa. Mobali wana oyo mobali wana mobali oyo ya nga. Papa azosala nyonso. Moninga azoka te bijou la reine mama. Mibali oyo balobaka oyo balingi bana ya basi na bango te. Oyoki yango? Ya ngai te. C'est-à-dire ozomokanisa kaka so moto aye na ndako akokanisa kaka ye moto abota biso. Mama na yo azalaka na susu oyo mwana kende ya kende. Te toza bien, toza bien. Alobi na bino alobi tozoluka esika basombela bino. Koto oyo bokoma pembeni na biso na ma campagne. Ayebisa ngai. Asombeli ngai lisusu parcelle moko lisusu na ma campagne. Lopango asombeli ngai na ma campagne wana somo te. Eleki ya monga fulu mobali ezalaka nde boye na libala mpe bazosalela ye. Akotisi bijou classe oyo ya école privée oyo ya cher. Mama, eloko nini bijou ya kozanga? Bijou ya bijou. La laine. Mama, ye moko atondisaka to otalanga moko. Mwana mama sako. La laine. Basapato basapato. Bapantalo bapantalo. Akendaka na voiture ya ye moko basomba voiture wana kaka mpona bijou ye moko akende tika. Tika zani mobali, omoni mobali, zani nde mobali. Mobali wana. Simba ye. Simba ye. Simba ye. Papa, nga nakokende mpa mosusu te. Nakufela nanga, kufa nanga ezalaka na maboko ya Jani parce que nakoloba te à ma mort nga se séparer te. Ou bien ye ake liboso nga natiki ou bien nga nake liboso ya tika te. Nalingi ye neti nakufa. Mais eloko moko mama oyebi batakisa sa mama bacamarade oyo nzoko bazalaka mabe boye camarade na ye nde alingi abebisa azo alingi abebisa makambo kuna akomi kolanda bijou ti na classe solo ya solo te mama. Nalobi na yo ofutaka ngai koko na ngai wana mwana mobali oyo kuda wa kuda azali na Suisse akobenga mikolo nyonso kaka bijou. Moni vie na biso ebongi tobongi. Jana apesa kuda wa kuda apesa tozali malamu boye te. Boye mama, boye. Mais mwana mobali wana azotungisa bijou lin nyonso na classe. Akokoka te, akokoka te. Camarade ya tata na ye vraiment. Likambo toza nango sikoyo na ndako kaka ya oyo oyokaka te tata kamaradi ya tata na yo ya ndoki bapesa ye mwasi ya ndoki mpo basala makambo ya bondoki oyokaka te bonyoma eloko nini kotina yake na kolinga biso aza nano mwana moke mwana moke bisu na lase ya 18 ans bazomona bisu bazolanda ye na eloko nini ona oko bisu ona kachicha mvula dikumila dikumila kowenjela na kala nde challenge osandele nte mama naboko te oyo tondo eyalaka papa Jean Pierre Makoda oyo aza na Suisse wana. Papa Jean Pierre Makoda nabengi nayebisi likambo wana ye kobenga Janel papa. Afongola miso, afongola miso. Wana eza mpona kotinda la reine kuna na Suisse akende tanga alinga tinda mwana nini na poto. Tala bozoba mosusu ya makambo oyo eza bozoba. Mama kitisa motema kolanda makambo wana te ok biso aza mwana na yo pesa ye mateya alakisa ye ndenge mwasi azalaka na ndako zali aza tata na ye alingi ye lokola ye moto aboti bo bato mosusu balingaka bongo te ata Remi Kilola lelo soki oleli epai Remi Kilola te tala nano likambo ya biso yo okomona sentiment te Remi akomi kozala camarade azali te mpo camarade oyo ya mabe wana akenda kozala susu camarade ya Remi Kilola anta mpona lokumu kabola na mama oyo konalukaki moto mwino ya moto monene moto na moto azwa ya ye esika yo na chambre awa na chambre awa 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 kabola na yo mama na miso na yo na chambre nazali na nazali na sasima lisusu odimi yango na chambre odimi koyangelo te koyo ngai nalobi nazali okokamata ozalaka president likama mbangu soki omoni mbongo yo miso okutana ngai te soki okamati yango ngai papa likambo nafalanga mombaka non akutana ngai mabe okamata yango yango ezali tekena kena. Pesaka biere moko na verre. Malili, elaka bene malili. So maîtrise goût na nga. Yo komona ezala nani? Patrick. Oyebaka nga? Kombo na ngai patron Sami Mokili. Alors biso biso oza bapatron oyo angili na mbongo ya baparent te. Tata aza na mbongo, nazwi mbongo ya papa natiki nga na miluki na ndenge na toza ebele naza bami na mosusu baza na Hollande. César Kialungu donc ami na ngai. Donc ye mpe akenda poto na effort personnel. Facilité. Naza lisusu na euh, big master na ngai Jeannette Bonjani mwana mwasi. Mpe aza na Allemagne. Mais biso makambo azosala na biso okondima te. Après toza sikoyo na Geraldo na Natacha bana Allemagne. Bango nyonso basi bazaka na kati ya Allemagne. Soki ngai na besoin médecin natindi mbongo ye. Bon, merci. Nazala moto awa. Big master. S'il vous plaît, mon frère. Oui. Euh, oyebisaki ngai kombo kutu nani Patrick. Patrick. Bana oyo babimi deja bien babima lere nini? Hein? Bana université babimi deja? Mais babimaka très existe. Ah! Ata par exemple bamoko moko batika na classe te. Zwa mbongo na yo lobi mutu na yo koluka deja eza ke Et puis awa eza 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 deuxième appartement na nga même bureau na nga eza awa soki nga napesi moko adresse nga na sala mama tande mama singi asali ye asala ye te pourquoi asala ye te pourquoi makambo oyo nga napekisa yo jani olingi koyoka te mwasi ya modeli oyo ya modeli wana nde mwasi yo ofanda na ye eza choix na nga eza choix na nga mama o mwasi o koko na yo bosuka ndenge ofini yo na pike crise na hôpital bi ekosuka boni esuka soki akokufa kufa soki mpe akolamuka lamuka azali na baparent fo boyeba azali na baparent ezali na baparent parent nayebi akokokana na ngai te jali tala nabuti yo okumi boye ezali tala nakoloba mingi te makambo ya basi nga nayebisa yo luka mwasi ya yo moko oyo azali ya yo azali ya zemi azangi mwana obanda kobuta na ye oyo oyo mama makoko makoko akokana ata na yo te yo nde moto osalaki mabe falo papa mama eza choix na nga botika nga nakende nzela nazokende ntango nazalaki jali mbele mwasi wana amonaki makambo oyo nano esala eloko te ndenge ofini yango omoni malamu lokola ngai makasi esi esili afini yeka eza swa na yo mwasi mobimba mokolo bango na pa shako nazomona ngo te shako aza mwana moke devant nga mais oui non shako aza na mwana moke devant yo mama ngai tala jani papa botikanga ta na travaille nazosala nde naza nazosala boye kobebisa soko mémoire na nga bokende na raisonne nga moko raisonne shako aza toujours ma femme ezali mwasi change mwasi te oyo eza oyo nga nalobi yango ekotikala bongo papa mais oui sikoyo ndenge okota botika nga ta na travaille bokende jani mwasi wana alesi yo nye oza oyo nana biso makambo oyebi makambo mama zolo alisi yo nyei po te mwasi wana biko mwasi wana natali baninga bazolobela ngai na mosika balobi mwasi wana azalaka ndoki. Asimba bakisi. Wana ezaki motema mabe mama. Mwana na ngai. Ezaki motema mabe ozoloba wana. Shako aza mwasi na ngai. Changer te. Soko sako soko na. Yango baloka yo. Tika ye. Bokende botika teka travailler. Merci. Okoka kobala mwasi ya mwana moke te. Esili. Esili koloba lisusu te tokei. Tokei. Soko na moto na bota yo te. Jani. Lokondene na mwasi wana tokei. Kenda. Biko tokei. Mwana moko asoni. Koma. Ezalaka te. Oyo aza kosala wana. Tokei. Atikala. Atikala. Akona mutu koyo nde. Aolakisa biso mavoiture. Kamata mutuka na chauffeur bokende na hôpital kozwa madame bamona ndako. Soki eza te mwana motuka. Tika bakende. Na oyo baparent balingi komente bato. Babeli ese mwasi wa shako aza mokolo. Ah, abongi na oti patron. Isi kwa tika bakende makolo. Ala mutu mutuka kende kozwa madame na hôpital. Nga na natika na réunion. Merci. Nanu. Nanu. Nazoya te. Mais otiki mobali no mobali no libanda okende ofanda na ndako osala nini? Molataki no biso change ko. Kasi tokevin. Nakomo comprendre. Donc oyebi ke nga nazokende so nakiali okende makambo na vie. Te naza na babiloko na ngai ya bamafuta opakola babiloko ebele naza nango te loko oyo eke ona profite mpo tokende mama vinaki osu. Mais fallait bato koyebisa nga ke otuna na programme na ngai. Oyebi bien ke naza su na voiture te voiture na ngai eza mobali. Nazozela nasomba mosusu. Tokotambola no na ville bataxi akowele. Okoso na tina wa programme. Non, fanda tika babiloko wana. Makambo ebele kosala motu eleki ebele. Donc olinga koyela na ba programme na yo ti. Ah te nga mpe makambo osala nga losepela to siko troisième jour yango nga mpe nakoka nga mafuta te vraiment ta yo moko. Siko ebisaka nike nafanda na ofanda na nga te. Mais sikoyo olingi nini? Ndenge tokei nao kasi nani nani. Ntango osalisi nga mbangu mpo na otoka lokola soki kanga. Nga nasalisi yo mbangu mbangu. Asola tobenga benga ngai. Mpe na mama libala oyo moto akokabola yango eza kaka Nzambe. Mama liboso. Papa ozali na yo na Dijon. Bonjour papa bonjour. Bonjour ozali na Dijon. Omoni nango ye na kolemba boye. Naza na kolemba te pourquoi? Makambo oyo ete touti komona kuna na biro ya yaya na yo. Papa papa papa. Okopema nanu te likambo nini? Mama nake koswana na mama mobange wana aleki nga na bangula kuna na biro. Mobange wana. Mobange. Ndeko no jani. Mama sani na sani bino. Akole nga na ilamba. Akangi mama yo na kingo. Ebendeli. Liputa likolo wana. Ah, ça veut dire que nous sommes nga mama mwana bango mwasi nga na ndenge na pe ba kutu ba inde. Wapi liputa likolo? Akangi yango. Papa. Naloba nde naloba te. Mobali na ye aza kokotela ye. Mwasi wana aza mwasi ya bakisi. Mama boyokanga malamu aza mwana na bino soki bomoninga bomonaka jani bolinga kobakisa te nga na elève information et c'est vrai vraiment mwasi wana asimbi na nzoto asimbi mama na ye na nzoto ata yo moko ça va ça va là on va voir ça après moi et jani soki vraiment oze kosimba bino mibale soki nazokaka nsima boye te nakende kokangama na mire mbele boyokaki sikoyo botiki bango botiki bango ngai jani akamati voiture na ye apesi chauffeur ake kotika moto soko matami na ye soko mpe mwana bacourse ye atikali na mosala azali na mosala ebele yango wana atikali napesaka 200 francs fute transport apesa mama na nga mama na ye 200 francs na fute transport bon ça va papa bo bomitungisa te kende nanu nga mpe na profite lokola janet kaka na bibo ifo namona ye sikoyo kolongwa na olongwa na soki nomona nanu kobeti mwasi wana te mama akoki kobeta ye te ya mwasi ayana jani akotikala mwasi oyo aye asimba mama non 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 toi tu restes là ngai fo namona nanu camarade na ngai soki nauti kuna peut-être na kozoba sivelo bapapa oyo bamakambo nini eleki kuna te makambo osepesa ngai su te te ata yo moko ekuna makasi mais jani ayebi déjà ke ngai nalingaka yo amona esu ngano na biro c'est pas bien nake kuna namona ye comme ça nayebise po basi mama na nzoto c'est pas bien ça. Sikoyo lokola mbendre wana zoba mobali abalaka basi babota jani lokola fandi na bureau nga sikoyo na profite po ndenge mama explike nga na papa te azwi motuka na chauffeur bakende otika madame après motuka etikala ye aza na bureau toza déjà 12 heures moins 5 na rapidité nakende kokuta madame bijou namona bijou lelo soki aboyi nga. Yaya, so mère atuni nga nakei nano na coin nasomba bacarte so patron alobaki mpo namema kuna na bureau. Bon, lokwa patron atikali na bureau, mère aza na palais petit wana bijou la reine funa katela ye talaka badiatance petit wana eh, nga na garde apere na bango nazanga mosuni lokwa bijou petit wana lelo mpena amona menaki yaya mpena bamaître mpena yaya. Ndenge yo oyebisi ngai eza bongo Patrick. Ah! Donc papa nde moto akoma ozwa mikolo. Midi déjà azali awa. Aza. Omoni jour wana ayaki akomona nafandaki ya jour asuka wana. Oyebisa ngai esi babimaki. Nakiti na ndako bango nafandi ti 15 heures. Nde bazobima na papa na ye. Papa ne mtoko oyo chaque minute. Mais non, Gianni akosala bongo te. Un petit na nga. Ah, yango vie yango ozo regretter. Tala papa ne wana aza camarade na nga. Mwana mwasi wana aza mwana ni ya camarade na nga wana. Mama ne mtani na kibali. Mais moninga nanga kokoya kosurveille mwana wana kolanda baprete mwana de gauche à droite mwana akende boye alandi pourquoi soki makanisi mabe na mwana ete ezali kobala mwana wana soki ngai natambolaka na bamoi pamba pamba boye naye kozelaka ye nazwaka ye te ye azwaka ye abimaka na ye ezala mwasi na ye alembi mama na ye mais oza bien te comment sikoyo ye moto akobala mwana wana eza makanisi mabe na mwana wana e patrik ah bijou non jani akosala boye te patrik oyo apeti na ngai makambo boye fo nabenga mpenza ndeko ya jani yango na londres dodo kaja mwasi ya marco zefondo ifo yeba makambo oyo yango vie oyo osala nini awa vie mpena oyo eh! ah, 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 donc cecile ayeli kaka bijou ah! en tout cas vie osani aza mystique nakotelema vraimen natala eloko nini aye kosala awa ye yokatela petit au corner akozwa corner d'avance na ngai nga na yakuza ti na die na petit wana nazimele oyo vraiment bazimele futi totala. Viens, viens. Tata bango ah donc azwa atindi voiture na chauffeur bakende mpo ye akozwa bango na mayele. Ah, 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 Gianni Gianni, c'est pas vrai ça. Mais lelo mwasi nakoyeba makambo oyo, lelo mwasi ne chaque osema mpe akoyeba makambo oyo. Mais comment lelo po Gianni akomona te baveste neti nga Gianni ebaki veste ye. Ye, Yesu a, akendeki na Yelusalemi. Yelu nini? Yelusalemi, Yelusalemi. Papa Fidèle. Le- Yelusalemi. Papa Fidèle. A- Akendeki na zela na kotanga verset. Oyokana makambo ayebisi, c'est très important, oyokana. Ye- Ye- Yelusalemi, ma, ma, Maria losako a- amobakaki. Oyo bazala bakomi na français, oyo Nouveau Testament bakomi na français, ozotanga ngo na lingala ndenge nini, papa? Eza pasi. Oh. Fina. Abongoli vi na na mai mai te oyo eza ya français oyo makambo oyo eza ya mai ya yango pio te bien. Tala papa vie de loin, madame aza na kati ya palais. Mama aza na cuisine. Oyebi, oyebi patron Samit? Camarade de papa oyo atia banzela wana. Oyo ya pembe. Obiki, c'est un type voyou, un type voyou décomotivement, papa wana. Oh, tunanga nini? Patron Sami akoma kolinga, donc on dirait abimaka na Bijou la reine. Aza mobali ya Bijou la reine. Nga nayebisi yo. Oyo eza le preuve na point. Epreuve ezali, nga nazomona bango, nazomona bageste nyonso azosala mpona Bijou la reine. Yo siko bomba secret. Omoni ndenge ayaka na monoko ne wana kifantere nayela awa, mokolo kotia eloko ya monoko ba revese pa patron. Bijou wapi? Nzoto ya mama. Kaka nzoto ya mama moko oyo akoma kobima na ye. Oyebi ke ce sont des fauchements. Yo bomba secret, koyebisa moto te. Yo ozalaka Calmement, calmement, calmement kuna. Donc bave mosusu bafo bato kobeta mpena monu bokangi ye mpena donc. Mais nana bato kobeta ko. Hein? Bonjour. Bonjour. Maître, ça va? Ça va. Fo bato kobeta baswapa. Papa vie de loin. Papa. Tiki place na mosala oyo ofanda. Te si nakausi madesu wana kozela kore songa nasala chance. Mais il faut ozala wana. Soki kore eza tosi makala. Bon, papa ya. Mama Chaka aza na ndako. Mama eza na salon ya kotala. Patron esa ye Jani. Ena na komite. Nanu te. Ebongo mwana na ye wana Bijou. Bijou nzoto ya mama nani ba komite. Nani? Bijou nzoto ya mama. Obengaki nzoto ya mama? Wana nga moto nalingaki batata ye. Ye mpe na komite? Na na komite. Oh, tilere oyo. To kamwa ye akomaka 13 heures mais ti 14 heures oyo. 14 heures te, 15 heures na montre nanga. Hein? Patron no nanu aye te, Jani, ye mpe Bijou na ye te. Ah. Nalobi, est ce que ndenge bofandaka na Jani, afutaka bien? Afutaka bien, afutaka nenga bien. Retard ezalaka te? Yokanga malamu, nga nde moninga ya Jani. Epi soki kaka esali sanza moko to mibale afuti yo te, oyebisi nga. Mokolo oyo obengai pembeni, patron Sami, tala boye boye boye, mpo makambo patron azosala eza malamu te. Makambo Jani ozala ya malamu te, mais bomba, koyebisa motu te. Jani mwana oyo ye moko aboko. Malembe, malembe papa, malembe. Mwana oyo ezobenga nzoto ya mama Bijou, seza mwana na ye moko, mwana mwasi no aza mwana na yo. Ye akomi koderange, kolanda eti na baekole, koluka ye makambo, akoma kolande na ekole. Biso moyen te, aza moninga na ngai, nazobanga soki bayebi bakasanga. Mpona mama. Ça va, koyebisa motema so afuti yo te. Oyi tozwa mwa quelque chose. Papa, mwa yango oyo naza impayé. Deux mois impayé? Awa nakoma fonctionnaire. Mais yo oyebisingaka futa ko bien. Wana eza 50 dollar apa, eza mpo na yo. Koyebisa motu te. Soki omoni kaka futi oyo lisusu te, mwa oyo, yebisa ngai. Bien apprenti secret. Akosala makambo aboyi te. Nakino pa mama. Voilà. Bongisa mpe lipango. Nalobi e. Mama Chako, nayoki yo ndenge olobi wana. Momoni makambo mosusu oyoki, osaleli mpe kimama na yo. Yo oza mwasi na biso, oza mwasi tozwi na balabala te. Moninga nanga Jani abimisa mbongo mpo abala yo. Nayebi wana. Bijou aza mwana na yo. Ngai nakoki komeka kosala buzoba wana te. Me yebisaka mama ndenge natambolaka boye, namoni Bijou azozela transport, naza na motuka na ngai, naleka ye. Leka. Ya solo, mbula ezobeta, Bijou mwana na ngai azopola. Leka na yo, leka na yo, tikelanga mwana. Oyebi ndenge oyoki likambo, ndenge Bijou explique oyo, na comprendre ke monene azokola yango eza kaka monene ya pamba, mais azokola na makanisi te. Ngai aza papa na ye, c'était pas comme ça. Nalobi ndenge meloko mabe te. Ngai nakende na ekole na bango na Alliance mpo naza na rendez-vous, nakopelaka na directeur na bango de discipline. Nake mpo tosola nde makambo toza nango. Juste nasilisi, nazobima boye, Bijou babimi, nabenge ma fille, soki ozokende ndako, yaka na mimo. Lokola yo moto olesaka biso, olesaka biso mpe lisusu te, kaka na bambongo na yo, lokola yo osalisaka Jani bana na maloba mabe boye mpo na nini? Nga Jani asalisaka nga, nga nasalisaka Jani mingi. Tosala na ngai na Jani, tokoki kosala yango boye te. Ata nga mo nde naza boye. Mama, talo sikoyo toza soki 15h30. Ti sikoyo bijou nano aye te, Gianni nano aye te. Ok, Gianni yebi ke toani cop. Faut tokutana na ndako. 15h30. Bongo ya yo nini? Ozela ye mpa na yo. Te po yo omoni ke ngai sami mutu na dérangeaka bijou. Mais est-ce que au 15h babimaka 12h? Fallait 12h30 azala. Ya yo nini tata na ye soki ake kozwa ye? Ya yo nini? Ah, Gianni akende kozwa ye. Nayebaki te po ngai na na rendez-vous na Gianni. Eh Jackie, longola makanisi wana. Yo oza mwasi tobala nga azali moninga ya Gianni nakoza biloko oyo te. Osolongwa na motema na nga. Non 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 non. Osolongwa na Nakofuta amende mais longola idée wana. Ah ngai. Donc nakata makolo. Nakata makolo. C'est ma vie. Nakata makolo. Mpo na ngai ozalaka lisusu te parce motema na ngai esi ebebaka na Naza mobali na yo. Oza mobali na ngai. Nazaka mobali na yo. Longola makanisi ya mabe wana. Bango baye. Bango baye te. Ah, ça va chérie. Ça va Gianni? Gianni? Nabi, ça va. Ma fille, ça va? Bijou. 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 Mais Gianni! Gianni! Omoni kopesi mwana mal à l'aise ndenge amoni. Gianni! Bon, ce mobali na ye elobani kaka asepeli na comportement na asepeli. Kasi oyo bozalaki na rendez-vous. Mais toza na rendez-vous na boyi kopianga meme loboko. Soki en tout cas ayebi ke aza na besoin likambo wana alanda kaka na ndako. Akolanda yo. Mais il est mon ami. Makambo ya moke te kokabola biso. Ça va, je m'en vais. Oyo osali ekokabola. Non, maman ya maman. Ah, en tout cas. Na yo, na mobali no bonéglige nga. Esalaki nga mpe na na ndako. Gianni. Gianni. Gianni, mon frère. Bon, eza nango mpe grave te. Eza nango grave te, mais soki ofandi kanisa, yeba ngai nao toza ndenge nini. Likambo ya mwana ekokabula ngai na yo te. Mais soki yo ozali na makanisi ya mabe te, entre nga ou bien entre mwana wana, okoki kokoma na relation ya boye te. Mais kosala bien, tokokabwana mpo na mwana oyo te. Nakei soki oza na posa na nga, tu m'appelles. Nakoya. Yo, sabote nga pai na yo. Mwasi na yo asabote nga. Y compris mwana na yo asabote nga. Eloko nini mabe nga na bai na bijou. Nasala mabe lokola nga namema ye. Mais désormais soki namoni ata mvula ezobeta, loba ngai Sami Mokili. Bato lokola ba Remy Kilola na Suisse basungaka nga te. Soki ba Remy basungaka ngai, bato ba Marco Zefono na Londres basungaka ngai, Gianni, okomona lokolo na ngai soki ekoki kosuswa. Je m'en reviens. Papa. Lokola maître. Papa, papa bidole. Papa, ozomona nga te. Bijou eh. Bijou. Asa akei yaka yaka. Ma chérie, viens. Likambo nini yango ena mawa mawa. Lokola omonaki ye yango nde charge na humeur na yo mama. Hein, qu'est-ce qu'il y a? Bijou. Bijou likambo nini ko mwana ngai? Likambo nini? Yo soki obimi kaka nde okozonga elongi mawa mawa ya nini? Obimaki mpe na papa na yo. Boye likambo nini? Hein? Otika nga mpenza nasi nalembi na ndako soki nakomisala mabe na ndako. Bijou. Bijou. Papa, papa fidèle. Papa fidèle. C'est quoi? Eloko nini osala bambwa boye? Likambo nini? Naloti ndoto bambwa na ngai na ndako bazobunda. Sikoyo bambwa mibale bazokwela ye. Yango nakoteli. Nalobi boye, maître yake wapi? Hein? Maître. Ouais. Maître azalaka ye amimona lokola aliaka ebende, amoni aza makasi. Grade quand? Loba na ye soki akote na ma fille bijou, nakobroye ye. Alors nakolie na minu. Mais akeba na mwana wana. Maître sali. Na bino ka yebisa akeba na mwana na nga. Bibende aliaka na sima wana eparanga esalanga eloko mosusu. Yango bino nyonso témoignage epai na ngai nakomi pasteur. Obandi kobongola makambo ozosala nano esimi te bozosala batubela bino moko. Hein? Si bosala ngai église. Boyi bosali ngai lingomba. Oyo akoya atubeli, oyo akoya atubeli, oyo akoya atubeli.